Album oyo ebattre record sur le plan ya vente na mélodie, eza album Dynastie. C'est pour cela maison de production epense ya korécompenser artiste, ya koloba neti en tout cas 2022 na bato tout produit, Ferre Gola obimi premier na bango tout. Moyembi moto aoyemba so ofandi. Mokima kaka biloko moko boye. Te, biso tokenda koto. Totima te. Moni concert tout bawera na bajibe babeta concert, bachaque moto akota na style na ye te, chaque moto akota na façon na ye. Ozo comprendre? Werrason akota na Zénith, akota bien moto. Concert mo bewera auta likolo akiti. Donc eza kaka bainnovation, eza bacréativité, baspectacle oyo bato balingaka. Namona moto ata osala yango ane kule, ezalaka Héritier, asala yango na Fikine, akita na bord mobo wana, okita oyemba. C'est ça bastratégie. Akomi sous prince na ndenge donc amoni ke akende nango na ndenge mayuya. Siko faut okende nango na ndenge bien. Ferre Gola abandaki prince na royaume ya bapapa Wemba, na baroyaume ya baking Kester, ya baJB Mpiana, ya bavie na biso Madilu Système. Lelo oyo Ferre Gola akoma roi ya mokolo na bango. Qui veut tuer le roi? Sikoyo natali ma boye, nafandi ngai bi oh, donc lite ya kanda ntango ailance kaka bord ovedi. Vraiment faut toyelaka moto wana na ndenge mabe. Ngai nakomi na problème na Ferre. Oh ah, bakomi na problème na Ferre. Bato ya Ferre ku balobi nanu te, biso tolobi te. Mwa moto apressing, nakobimisa bavideo na yo. Ya nini? Biso tolobi nanu te. Video ya nini ayebi oza? Zela oyo omona. Ya moto apressing yango. Moto apressing posa bonne, la bonne musique, la room moni musique congolaise, c'est tout d'abord la voix, ocomprendre? Et puis baguitare ye na nsima mpona koaccompagne. Bino no bosala monotonie te. Te, totikala babeta yango te. Landa banzembo na biso sikoyo, landa ku Dynastie, landa Dynastie nde omona, ocomprendre ke monotonie eza te. Amérique, Europe, Océanie, Asie, partout dans le monde, vous êtes scotché, branché pour suivre votre émission Pyramide culturelle avec Christian Tongo, le tenant de la presse. Merci, merci la confiance où vous avez pris de temps en temps, na ndenge boza s'abonner, na ndenge vraiment bozo la kaka, ezosala biso vraiment énormément plaisir. Je salue le chef de l'entreprise David Kanyama depuis les USA. Je salue aussi le docteur Christian Kakula, docteur Alain Lutadila, docteur Polo, docteur Gianni Lungwana, baoyo bazolanda ngai à ce net moment. Je salue aussi Lucien Tingi, hein, oyo ya Bebeline Louvuezo depuis Paris, Gigi, maman na Gilesia, la grande dame de Paris, Lucien Tingi, bango baza connecté pour suivre cette émission Pyramide culturelle. Et je salue aussi la personne qui assure la réalisation de cette émission. Lui, c'est Dem, Dieu merci Mayemba, qui est derrière la caméra pour m'accompagner dans cette émission. Fidèle internaute, aujourd'hui, je reçois un chroniqueur, un monsieur qui fait aussi bien son boulot, la bouche autorisée de Ferre Gola, le padre Jésus de Nuance, moko mpe ya bagaulois na ye mpenza. Toza na ye lelo na kati ya plateau, tokobeta masolo kaka etali baactualité na biso. Lui, c'est Héritier Ibula oyo toza na ye lelo pour que tobeta masolo ngo kaka ndenge ezokendele. Nde déjà à côté de moi, nazopesa déjà basalutation na ye. Héritier Ibula, bonjour et bienvenue au Pyramide culturelle. Voilà, merci beaucoup. Bonjour na yo Christian Tonga, bonjour na bandeko tout bakolanda biso partout dans le monde entier. Donc kaka nde outi koloba, Héritier Ibula, représentant valable ya Bayaka, l'homme de beta biloko, l'homme de misala. En tout cas nayebi ke Europe mobimba, Amerika, Asia, Océanie, Afrika, bato tout bayebi ke bagaulois basepela, bagaulois baza na esengo, bagaulois vraiment bakosentir ke non, eloko baprometaki na artiste Ferre Gola eza déjà na nzela, parce que cet artiste alandi principe ya makambo tellement ebele sur le plan musical, sur le plan ya musique surtout africaine. Quant à moi, Héritier Ibula, je dis merci beaucoup na mon vieux balobi 3 L magique ya Lotis Longue Lufankenda, toujours force mon vieux, pire vie ya bapeti na ye. En tout cas bambote no place ozwami. Merci aussi ya Bruno Lubika, mbongo propre, matembela nsima ndako, mobala mama Linda, yaya baleki ebele. Merci na yo et puis merci à Clem Blessing, moto moko extrêmement bon. Pourquoi pas à Chipo Muchipai, papa na Messi na diamant oyo aza kotala biso. Soki oyoki Messi na diamant, donc c'est que Chipo Muchipai asimbaka mpe libanga talo oyo tobengi bongo diamant. Merci aussi à le boss Silas Pedro, agence alaka moko Istanbul, Angola. Soki olingi otinda biloko na yo, kende na kati ya Aksaray, précisément na Istanbul, okomona agence Cristiano Pedro. So mpo ye na Angola na Popular, tozalaka wana. En tout cas, contactez le boss Silas Pedro, bien bocontacte Héritier Ibula. Biloko nyonso olingi euta Turquie directement Angola, biso yaka Kinshasa te, ekota nzela ya Lufu, yaka mobimba. Donc contactez Héritier Ibula, okozala vraiment déçu te. Bandeko tu baya kolanda Dali Ibula, mama mokonzi, mama na Dalex na Daniel bébé star. En tout cas, babon guérison na yo. Nayebi ke Nzambe alola atikaka baoyo aye te. En tout cas, ye nde sécurité ya libota na nga. Merci aussi à maman Odette, mama ministre. Merci. Héritier Ibula, moni kasi basango ya Ferre Gola, Jésus de Nuance, le padre. Voilà, Ferre Gola aza kitoko, donc aza toujours na South Africa, et place oyo wapi l'artiste Ferre Gola akendaki mpona quelques featuring, et puis akekuta na surprise oyo maison Sony esali l'artiste, et puis artiste jusqu'aujourd'hui ako se rejourner kaka toujours na South Africa, et place oyo wapi ba featuring aza kosala. Après wana ako regagner ville ya Kinshasa mpona ba projet ya ba concert mosusu oyo eza en cours, oyo déjà ekozala communiqué à la toile, bato bakozala dessus te. Donc c'est un peu ça. Merci Héritier Ibula, tobandi mpenza bien. Tomonaki mwana mboka Ferre Gola na trophée oyo bapesi ye na Sony Musique. Trophée wana, c'est dire quoi? Parce que eya kolobamaka. Kende lobama, bakoloba nini? Tanga babiloko bakoloba. Wana okoyebi. Loba yango. Vraie précision mpona yo moko molobeli na ye. Ye biso nano biso badécerne ye trophée wana par rapport ya quoi na Sony Musique? L'artiste Ferre Gola, album Dynastie ebima le 25 mars. Lelo toza le 25, si je me trompe pas. Le 24. Le 24 novembre. Donc soki artiste Ferre Gola, album ebimaki le 25 mars, lelo toza le 24 novembre. Normalement lobi vendredi album na biso ekokisa 8 mois. Sikoyo na 8 mois wana, vu depuis album ebimaki na sikoyo, album na biso ebimi meilleur na vente. Donc Sony Musique depuis aproduire bato na 2022, donc album oyo na maison Sony, maison ya production na biso, album oyo ebattre record sur le plan ya vente na mélodie, eza album Dynastie. C'est pour cela maison de production epense ya korécompenser artiste, ya koloba neti en tout cas 2022 na bato tout produit, Ferre Gola obimi premier na bango tout. C'est pour cela bapesi Ferre Gola trophée ya meilleure vente, trophée ya best mélodie ya Dynastie, parce que na Dynastie eya na mwa na ba diversité ya bastyle. Bastyle eza tellement ebele oyo Ferre Gola beti, et surtout bafrancophone, plutôt baanglophone, baconsomme album oyo makasi. Et par rapport ya batype oyo Ferre Gola atiaki na kati, so tozwi ba Ifuniana Bebisu, tozwi banini, ba Sing Again, tozwi ba Marionnette, tozwi ba Tok Tok, tozwi bayuma bavida kala, tozwi fit na Chili. Donc tozwi banzembo eza ebele oyo Ferre Gola alakisi bato de quoi il est capable. C'est pour cela maison Sony atali ke na record oyo artiste Ferre Gola abate par rapport baartiste oyo aproduit, en tout cas il faut azala couronné, parce que maison est couronné artiste Ferre Gola. Bandeko batika spéculation. Nayoki bato mosusu baoloba, compte tenu l'artiste Ferre Gola alobaki que maison ezosala promotion bien te, yango bakalme na eloko wana. Eza lokuta. Est ce que baanglophone bakosala eloko wana mpona kokalme Ferre? Bakosala yango te. Biso te, non pas mpo basepelisa ye. Yebisanga, album Dynastie depuis ebimaki. Eza libanda ya Amazon te. Tozalaki parmi ba 5 premiers, parmi ba 10 premiers, on était toujours là et jusqu'aujourd'hui toza wana na ba iTunes France, ozwi na ba iTunes na baAmérique, na baCanada, banini, tout et tout. Tu sens que l'album Dynastie eza kaka likolo. Siko toloba te, oyo misu na bino tu eza komona. So booluka bokosela Ferre Gola likambo, botuna ye alakisa bino secret koyemba. C'est simple. Oyo okende kokotela Ferre Gola ndako ya nganga, oyo osalele bakabale boye, botuna ye kaka akoche bino sur le plan musical, c'est tout. Alakisa bino ndenge nini bayembaka, ndenge nini bafandisaka note, ndenge nini okofanda na note, na gamme, ndenge nini okofanda tant qu'un artiste. Secret Ferre yaka nini? Botuna ye alakisa bino secret. Olie bolukaka bokende kosalela bachantage, bokende kocréer babiloko mo ezanga motu na makolo, mpo ezalaki kaka Ferre. Ferre ye wana aleki na MTV na South Africa, aleki na BET Afrique, aza premier artiste congolais oyo aleki kuna. Bato baotya oyo tembe, bavérifier na deux chaînes wana makasi na South Africa oyo Ferre Gola aleki. Mais soki ezalaki numéro 1 na bango, balinga baya na télévision de dire de n'importe quoi oyo bamesana koloba. Ça mpe ça, totika moto asali mosala bien, tobetele maboko. Soki osali mosala mabe, tokoya kocorriger yo, parce que bato ebele bayembaka toujours na machine. Alati mbao, natie autotune na ye, akoyemba. Trop de machine oyo papa Wemba aloba biso te. Mais pourquoi bokoluka moto na bomoi kati na bakufi ye Ferre Gola akosala makambo bien, faut tobetele maboko se. Mais bokomi kolanda mpe trop oyo bango basali yango, bino mpe bozolanda. Tolandi te, explique. Esalami boye. Tolandi neti nini? Libula. Christian Tonga, tolandi neti nini? Dimo, tolandi neti nini? Ferre Gola aza le seul musicien na génération na bango tout oyo baza avant bakóma bamusicien, baenvia Ferre. Ferre aza première jeune oyo azwa passeport zaïrois, première jeune sur le plan musical na bajeune oyo tout baye lelo, avoyagea liboso na bango. Aza le seul jeune oyo sur le plan musical azwa mokanda liboso na bango nyonso. Sikoyo akolanda neti nani? Alandi ndeti nani na nini? Bolandi na disque d'or, c'est que namoni mpe bientôt la mpe. Te, disque d'or. Mpe na Prince bakula, bozwa mpe Prince kala te. Disque d'or balandela yango mutu te. Disque d'or eza mérite, eza mérite. Mutu oyo asali mosala malamu akozwa disque d'or na ye. Et puis disque d'or epesamaka na SNEP te. Ozwaka disque d'or certifié eza kaka na SNEP te. Bandeko, banini eza ebele, baplate banini ya kopesa badisque d'or eza ebele, eza bamaison eza ebele. SNEP kaka te, SNEP eza kaka na France. Alors différence nini so tokosala ibula entre disque d'or ya Sony Music na SNEP? Te, disque d'or ya Sony Music apesaka disque d'or te. Akopesa disque d'or eza moni badisque d'or nde totya exemple, badisque d'or baFerre bazwa na kala, badisque d'or baWerra bazwa na kala, ezalaki bamaison de production lokola SNEP. Akopesa na ye mpe, akopesa na ye mpe Ferre Gola, et plutôt nani, Sony Music akopesa Ferre Gola mpe disque d'or, ozo comprendre? Mais disque d'or oyo eza certifié, ozo comprendre, na bavente valable, ozomona. Problème eza que non, na badifférentes maisons de production, chaque maison aza na esaleli na ye. Sikoyo eza ke SNEP eza justement mpo epesaka mingi bato baa na sol français, baartiste francophone, ozo comprendre? Baartiste francophone nde bazwaka disque d'or na bango na SNEP, ozo comprendre? Voilà, baanglophone mpe baza na structure na bango, nabosani nkombo nango. À la prochaine émission nakoya kodévoiler yango, parce que naa na voice mofaya nayoka na ngai, napesa mwa éclaircissement nango mpo tozala mpe éclairé. Koloba ke Ferre Gola akolanda motu te, soki tolobi Ferre Gola akolanda, donc c'est que ndenge bamaître Gims bazwa badisque d'or, ndenge baBooba bazwa, baDadju bazwa, balanda Gims? Non, bakuta yango. Eza kaka motu ateki. Soki oteki bien nde baopesa. Soki okokisi 50 000 exemplaires, oza dans le bon, baocertifie na disque d'or, c'est tout. Problème eza ke bandeko ntango bakoloba te tokolanda te, balandaka eloko ya malamu. Ferre Gola, maison de production ebeteli ye maboko mpo ya nini? Ateki, akoteli bango mbongo. Ozo comprendre? Bayambi ye, bafongoli champagne, c'est avec cérémonie. Mais bango bazwi disque d'or. Yo moni maison oyo tomoni kaka o SNEP acertifie, mais bamema balakisa biso SNEP, cérémonie esalama wapi ya remise ya disque d'or? Eza te, eza te. Ils ont compris que artiste Ferre Gola avec cet album azwa disque d'or. Bango mpo bazwa disque d'or, basali baréédition combien de fois? Mais Ferre Gola asali réédition te. Ferre Gola abeti volume 1 na volume 2. Volume 1 ebimi, mais volume 2 non te ebimi. Mais Ferre Gola aza déjà na trophée na ye ya best mélodie na meilleure vente. Au moins te que ça donne aussi l'image ya kitoko. Soki abimisi volume 2 le 14 février, ezala ndeni seke epesa lisu engombi. Ozomona Ferre Gola alandaka motu te, bato nde balandaka Ferre, mpo Ferre Gola alobaka: "Mes œuvres parlent à ma place." Tant Ferre Gola alobaka eloko wana, bato wana tu bootanga bakombo balobaka eloko te, minoko na bango ezalaka ya kokanga. Ferre Gola ntango alobaka mabata oyo bakolanda nzela na nga, balanda, me batanga kombo na nga te. C'est ça ce qu'ils font. Bakolanda nde Ferre Gola, bakocopier Ferre, parce que Ferre Gola si dit quelque chose, peut-être mpona koréaliser yango, bakwaka ezala bango barécupérer yango, bayibi, babeti. C'est ça. Ferre Gola a annoncé depuis 2017 que mpona sepelisa bagola na, qu'est-ce que j'avais dit? Il faut kaka stade de Martyr wana mpe so tobeti stade de Martyr, tolandi, il y a des images. Ekomi défi stade de Martyr? Eza défi te, eza droit obligatoire. Ferre Gola faut abeta stade. Obligatoire. Faut abeta. Obligatoire. Obligatoire. Ferre Gola faut abeta mpona kosepelisa bafani nde bato basengi biso. Eza te koyo tolali, tolamuki, tobi te tobeta yango mpona koprouver oyo bavie moko boye te. Eza ke bafani nde omoi ntango Ferre Gola ayaki, baosenga, bakomi liboso ya stade, bayebisi Ferre Gola awa. Ferre Gola ayebisi bango obligé, alobi obligé akocontourner yango. Oh. Akocontourner. Ferre Gola akocontourner et puis tosenga en tout cas na organisation na kati ya pelouse wana, bato balataka bacostume, mwa différence ezala, mpo wana moyembi moto aoyembi so ofandi. Bokimaka babiloko moko boye. Te, biso tokenda. Tokima te. Moni concert tout bawera na bajibe babeta concert, bachaque moto akota na style na ye te, chaque moto akota na façon na ye. Ozo comprendre? Werrason akota na Zénith, akota bien moto concert mo bewera auta likolo akiti. Donc eza kaka bainnovation, eza bacréativité, baspectacle oyo bato balingaka. Namona moto ata osala yango ane kule, ezalaka Héritier, asala yango na Fikine, akita na bord mobo wana, okita oyemba. C'est ça bastratégie. Musique etambolaka na bastratégie. Donc Ferre Gola alobi akocontourner yango. Osoka bango babaki bakorenverser, biso olobi tokocontourner yango. Voilà, donc Ferre Gola kotambola likolo nango, alakisa bato koyemba ndenge nini bayembaka liboso ya fan, liboso ya public, kopesa bango elengi. Ozo comprendre? C'est ça. Merci bandeko balandi DNC. Bino toa mpena na moko mpena balobeli moko mpenza ya bakolo soda ya makasi ya Ferre Gola, JD Nuance, Héritier Bula. Tozani mpenza masolo ezokende vraiment malamu. Héritier Bula, tomonaki na clip ya Royaume Mpunga, Ferre Gola alataka lokola na royauté, alati lokola prince. Aza roi. Senge mpe tozela mpe Ferre Gola na principauté. Oh, bo Ferre babotamaka prince, babotamaka prince na kati ya royaume. Ferre Gola azalaki deja prince na kati ya royaume ya Kunga. Oyo wana olingi otangelanga nkombo, nayebi te akomi prince par rapport ya nini, kasi te akomi prince. Tozela mpe Ferre Gola. Te, okozela Ferre Gola na prince ne. Ferre Gola azalaki prince, akomi déjà roi. Soko ye akomi prince na ndenge azalaki, ye alobaki aza le king, akomi sous prince na ndenge. Donc amoni ke akende nango na ndenge ya mayuya. Soko faut okende nango na ndenge ya bien. Ferre Gola abandaki prince na royaume ya bapapa Wemba, na baroyaume ya baking Kester, ya bajibe Mpiana, ya bavie na biso Madilu Système. Lelo oyo Ferre Gola akoma roi ya mokolo na bango. Qui veut tuer le roi? Nana alinga boma roi? Soki olinga oboma roi, il faut tout d'abord ya omona Ferre Gola, il faut tout d'abord me tuer. Donc Ferre Gola roi. Roi ya royaume ya Kumba, ya komi roi ya bana mongo ya makambo ya coutume. Ndenge aza wana, atika Kinshasa, akende kofanda na Équateur, mais ake surveiller mboka ti, ake surveiller mboka ti. Biso tala makambo ya champ. Toa na makambo ya nzembo, toa na roi na biso. Eza roi ya ndenge ya tribu te, eza Ferre Gola aza roi ya tribu de Nkunga. Ozo comprendre? Aza roi ya royaume ya champ. Moto akoboya yango aza te, moto akoboya yango banda lelo ti lobi aza te. Ezala Ken, ezala Mbuta, ezala nani na nani na nani na Frapper, Oh. Na nani na moto apressing. Oh. Bango nyonso bayebi ke Ferre Gola aza roi na kati. Bandelo ezala nani nani? Ezala Mbuta Likasu, ezala Ken, ezala Frapper, ezala moto apressing. Donc bango tout wana bayebi ke Ferre Gola nzambe ya champ, roi ya champ. Napesa biloko ya pembe, bete biloko yango ezobima biloko ma lavage ya sec. Naopesa masolo papa matière. Bayebi Ferre Gola. Ferre Gola ayemba na mitema, bayebi ye na mitema na bango moko, bayebi ki ye Ferre. Ezala Fally, place afanda, yebi ke jo wana aza diable na champ. Oh. Tuna Koffi Olomide, tuna Koffi Olomide, akoyebisa yo. Papa, yebisanga bango tunde baza wana. Artiste nini basali transfert le plus cher oyo Ferre Gola asombela mapango? Nani? Mais toloba makambo eza vrai. Il faut, la comparaison n'est pas raison. Ferre Gola aza déjà force oyo bango tout bayebi. Ntango Ferre Gola obeta na Wenge Musica 4 x 4, bango bazala wapi? Bazalaka na bakikoso, baofongola bavoix. Mais Ferre Gola déjà star, babambaka eda mbongo. Talaka Wera abamba Ferre lar, Jiba abamba Ferre lar. Ferre oyemba, Jiba asimbi ye boye. Lui, c'est le dernier fils né du clan Wenge qui est Ferre Gola. Asimbi Ferre boye. Wera alobi Ferre Gola chair de poule, mata nanu. Emeli azwi yo, bendi beta mwa ncwaka. Bakei, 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 bayembi, bakoki te, bandi obamba mbongo. Jiba ye, c'est le dernier fils né du clan Wenge qui est Ferre Gola. Wana JB. JB Mpiana, papa chéri souverain. Wera ye na télévision alobi soko boyi Ferre ke dernier fils, so moto aboyi Ferre, olataka kashi. Il faut pas beaucoup parler. Ah. Mais oui. Siko lelo relation ya Ferre Gola na le roi de la forêt eza ndeni? Eza kitoko, relation eza très bien, problème eza te. Bato bakoluka problème, bango basaprendre nango. On répond pas l'imbécile par le silence. Donc barépondre, on répond pas l'imbécile par le silence. Donc il faut toujours se taire. Soki imbécile akoloba, il faut toujours se taire, kotaleka boye. So bandi orépondre, yo mpo okomi imbécile. C'est ça, parce que bato tu baobima na baoloba, baa na rang ya Ferre te. Ferre aza Ferre, azala déjà Ferre, bango tu batala ye. Quelle que soit souffrance Ferre Gola amona na musique, ebele bamona yango te. Bato mosusu baye na musique ntango miel na ble eza kokule, musique ya pasi. BaFerre Gola bakemi, bapesa ye kombo 12 malin te. Baloka trop na Wera. Bato balingi bakotisa conflit Ferre na Wera. Tant pis, tant pis pour les jaloux. Nous, nous sommes là, tokorepousser toujours bavrai valeur. Lelo oyo Ferre asala fierité ya clan Wenge mpo aza ya mokolo, papa kulutu, ozo comprendre, ya clan. Bajeune ebele bayebi bamisa bina file, baobenga Ferre Gola koko. Bamisa Fabregas, baobenga Ferre Gola koko. Bongo ya Robino Mondebo? Ya nani? Ya Robino Mondebo. Yazala na bamisien te. Waza banani? Aa na bamisien te. Ntango nakoma misiene moko yebi, kasi ntango nanga akoma misien ayadi mayemba, ntango nanga akoma misien oyo aye, oyo oyebi na nzembo to na vocal oyo ayemba. Ambrasi. Ambrasi nde nani? Monsieur ya nini? Ya Robino. Ambrasi. Ambrasi. Abasi. Ambrasi. Ah, nayebi ye te. Mbolongo po abinaka. Ah, ye wana aza danser. Bon, aza musicien, a danser. Mais il fait partie d'un orchestre. Te, il fait partie na orchestre, aza musicien te, aza danser. Quand on parle de musicien, moto basala balance. Bamusicien baya etant concert elinga obanda, babengi na bainstrumentaliste bakoti, bachanteur bakoti, badanseuse na badanser. Omoni différence, c'est ça. Merci, fidèle internaute. C'est bino toza na Héritier Eboula lelo. Là, je profite aussi, Christopher Mokesho depuis l'Angola et pas à brancher pour nous suivre notre émission. Medi Baka, hein, motema Platini Mbungu na Wambu na Angola, bon, on peut très très branché pour suivre cette émission. Francine Simpi, Monique Nzola Meso, oyo ya Dadi Tombo na Jobu ya bino mpe yango oyo. Héritier Boula, cause ya annulation ya concert ya le 19 ezalaki mpenza nini? Et puis ndenge baannule yango, bino bagaulois bolobi nini? Bureau ya Ferre Gola ezopropose nini mpona kosepelisa public oyo ekendeki koyamba bino le 10 na aéroport international de Ndjili? Bon, annulation ya concert déjà eleki nango. Concert ezalaki annulé suite, bandeko bayebi, ezalaki cause ya papa na biso Verckys ya Mwangana, tellement aza Nekongo. Ferre Gola mpe aza Nekongo, yaya aza na se. L'artiste Ferre Gola akoki mpe kojouer te. Faut comprendre, on est des Bantou, il faut tout d'abord oyoka mpe yango bamikolo mpe esalaka mwa bien. Ezalaki lokola soki Ferre Gola atiaki mpe motu makasi abetaka concert, oyebi ndenge mboka na biso babaola makambo. Et l'artiste Ferre Gola, il était aussi sage ya kolobaki, compte tenu yaya mpe na se te, baboyi ndule, bapesi baraison, guerre na Est, ils ont donné plein de raisons. Donc l'artiste Ferre Gola asime kaka yango, akoloba te bagaulois to elongo na bureau, bafanatique na ye bazala kimia. D'ici là, date moko ezozala communiqué mpona concert oyo tokobetaka lalalala awa. Soki artiste aye, tokobeta concert moko mpona kosepelisa bagaulois ndenge bayaki koyamba artiste Ferre Gola. Ekozala déjà communiqué d'ici là, place ekoyebana. Donc ekozala mpe Lemba, ekozala mpe Tshangu. Biso kaka presse te, mpo so tolobi oyoka bayibi bango bakebeti. Oh. Bawelelaka yango, tozaka toujours mikolo toza na système. Bino te. Tyelanga na se. Bango. Bowelelaka. Towela neti nini? Biso tokowela neti nini? Ah, bango babetaka tolo, bavoyageaka mingi. Ntango bayaka na nini? Biso tozala biso na Kinshasa, totala bango, tozozimele, tozotalela, tokotalela bango kaka, tokozimela, c'est ça. Moto ezopela na baréseaux sociaux par-ci par-là, bagaulois bosombi lite ya kanda mpo koma kobundela bino Héritier Ebula. Bino moko boza na basoda makasi. Ntango naomona yo, nazomona Fiston Frappe, nazomona batracy Eleza. Kosomba Kongolo, bino moko na bwana basoda makasi, bokesomba liso lite ya kanda mpo affaire lite ya kanda eza nano nini? Parce que moto oyo bozotinda ye, nayebi te sedi ya kwa babino. Tolobela yango, totuna. Likonga oyo moko osombaki etuba baninga, soki ebalukeli yo, faut se poser baquestion. Eza nde bongo. Il faut se poser baquestion po likonga oyo nga mwana asombaki mpo nakangi, nabomela yango bato, mais soki ebalukeli nga, c'est que na se poser baquestion: est ce que ezalaki nzela malamu to ezalaki nzela mabe? Lite ya kanda aosala mosala na ye, il fait son travail. Oyo eza keno bagaulois basombe, je ne pense pas. Aosala mosala na ye, ye moko ayebi oyo azosala. Soki alobi akomi gaulois, ça n'engage que ye. Biso toyaka bato, toya baguerrier, tolembaka te, toaffrontaka toujours, quel que soit ata ouragan ngo ebimi ndenge nini, bagaulois toujours liboso. Totake, todefendre, totake, todefendre. Biso kaka te, toujours kaka na teke, toke baobeta biso, tokokwya, tokokontinue te. Biso tobetaka, tosala défense, tobeta, tosala défense et puis tokende. C'est ça les Gaulois. Soki aye na monde na biso, eza mabe te. Tolukele problème te. Tolukele problème na ndeti na nini? Façon lite ya kanda telemi. Mais nalobi, qui est derrière lui? Eza baken bambuta likasu na frapper na moto ya pressing, bayebi makambo banda koluka. Ata banda komela bakwiti na bango, bamela bawiski, batie micro, babanda émission. Biso ozalaka te, biso ozalaka te. Lite ya kanda aza libre. Soki akite na ye na clan na bango, na baanalyse na bango, akomi kolancer bango bamissile. Donc lite ya kanda ya lokola avion de guerre oyo totindi na Rwanda. Ta totindi kaka deux avion, kaka trois avion eleki kaka grrr. Barwandais mbaa moko babengi jour, babengi ono boyeboye awa, bacongolais vedi vraiment balingi baya négociation mbaa moko. Donc sikoyo lite ya kanda, ntango amati kaka, biso olobi te, lite ya kanda ye kaka. Eh. Eh, bazwi moto ya pressing, babimisi frapper, bazotaka moto ya pressing aotanga na komba Ferre, aobanga te, aoloba komba Ferre librement. Ferre Gola, artiste aliba, abenga. Tala moto ya pressing oyo, amiyebi ye moko place azali. Ngabi, tala moto ya pressing oyo. Sikoyo natali ma boye, nafandi, ngai abi o oh. Donc lite ya kanda, ntango ailance kaka bord, ovedi vraiment fo toyelaka moto wana na ndenge mabe. Ngai nakomi na problème na Ferre. Oh, ah, bakomi na problème na Ferre. Bato ya Ferre ko balobi nanu te, biso tolobi te. Mwa moto ya pressing, nakobimisa bavideo na yo. Ya nini? Biso tolobi nanu te. Video ya nini ayebi oza? Zela oyo omona. Ya moto ya pressing? Moto ya pressing na frappe. Oh. Eh, moto anola na ndako ya batole. Oh. Eh, lelo oyo Kinshasa baobokola yo. Eh. Eh, baobokola, bakomi mpe mwa ba 200, ba 100 $. Alekomi mwa fier, bokomi osala Ferre Gola baanalyse oyo. Biso tosalaka baanalyse, toréfléchir, boréfléchir, tobosala baanalyse à la coin. Motema mabe. Album a Ferre ebeti 8 mois, bapesi yango meilleur, bapesi yango trophée meilleure vente na best mélodie. Eza kaka na plateforme na Amazon France, na baplateforme ebele parci mpe na ba iTunes. Botikala kofanda te na plateau na bino, bobetela Ferre Gola maboko, bozocritiquer kaka. Après boyo koloba bosala analyse équilibré, ezalaka te. Oh. Mais oui, ezalaka te. Affaire monotonie ya groupe MPR oyo mpe opela moto awa contre ndeko na biso Fally Ipupa, bomona yango ndenge nini? Wafo tuna Kenzi. Te, nga aza na Ibula na plateau. Obongo ese ndenge momisela bango ayemba. Na plateau. Te, ngai so na yoka ngai. Selon analyse na bango, comment? Baza bato bayokaka musique, baa na oreille musicale. Compte tenu baa na oreille musicale, ils ont compris que cet artiste là a fait la monotonie. C'est simple. So ozwi oyo na oyo ekokani, c'est pas dit que yo oloba na biso ke eza style na nga. Style na monotonie eza deux choses différentes, eza deux choses différentes. King Kester azalaka na style na ye, Papa Wemba azalaka na style na ye, Wenge Musica Maison Mère azalaka na style na bango, Zaiko azalaka na style na bango. Et l'artiste, leur artiste Fally Ipupa azocompare monotonie na style. Style na monotonie eza deux choses différentes. Monotonie eza eloko oyo ozosala yango trop de répétition, même instrumental, ochange kaka maloba, c'est ça la monotonie. Par exemple, ozomona nzembo oyo, ochange yango kaka maloba, eza monotonie. So bato bayoki nzembo no oyo, bamoni oyo eza kokokana, eza monotonie, c'est ça la monotonie. Donc yo soutenir yo ba MPR? Mais toza na posa la bonne musique. La moni musique congolaise, c'est tout d'abord la voix, ocomprendre, et puis baguitare ye na nsima mpona koaccompagne. Bino no bosala monotonie te? Te, totikala kobeta yango te. Landa banzembo na biso siko, landa ko Dynastie, landa Dynastie nde omona, ocomprendre ke monotonie eza te. Landa yango, banda na Rumba Trap, yoka Roi Mkunga, yoka Sing Again, Sing Again, Sing Again, Sing Again, Sing Again, j'attends comme des gueules dans mon cœur, oh, sing again, sing again, sing again. Ayebaka koyeba. Voilà, Héritier Ibula. Si je savais, si seulement je savais, sing again, sing again. Ozo comprendre? Mais bakopaka ta bango nyonso basangana baebele, tellement je suis au top, yango nazwa yango, bazwa mpiye, mais bakopaka ta. Osenti différence? Regarde-moi maintenant, à moi Ramsès, nous sommes reliés, son innocent. Osenti que l'artiste a changé. Eh. Nabakisa esu nini? David awa, ozo comprendre? Changement, ozo comprendre? Pas de monotonie. Pas de monotonie euta. Ferre Gola chanteur, petit poisson, petit poisson est déjà grand. Évolution kasi ya Dynastie na YouTube eza ndeni? Très kitoko, papa. Biso owela te, tokoki kokende kitoko. Match eza pe, match eza pe. Bomoni teke tozwi trophée ya best mélodie, toloba suni, tofai na biso kaka wana, tolali na biso kaka wana. Eyebi nzembo oyo bato bayemba olio mitu. Olie yo panza libala moninga, tuna ye alakisa yo secret na ye. Olie yo panza ngai sango, tuna nga nalakisa yo secret ya Ferre. Olie okotela Ferre Gola ndako abonganga, tuna ye alakisa yo secret koyemba. Ofanda na yo kanga te o. Etali biso na nini? Ozo comprendre? Boliaka na Ferre lelo okoma faux chanteur. Poso ofandi na bon chanteur mpo fokoma bon chanteur, folanda bastratégie na ye, c'est ça. Un jour bazongaka na table moko. Un jour basala nini? Bazongaka na table moko. Bon, Ferre ekolaka na problème na Esa bino sikoyo ndeni? Na nini? Zo omona basangani bazonga. Ezalaka makambo boso bozongani bobata Wenge. Ntango bapanzanaka, oyaka na JB bazala na baguerre froide. Oyo kuta baguerre te, baguerre froide ya bitumba ya kozokana. Ntango basanganaka, esalaka nini? Bato bazalaka kuna, famille divisé. Ntango bazonganaki, esalaki bango nini? Bazalaki kaka famille. Vraiment, fidèle internaute, tokomi vraiment kochite l'émission na biso ya lelo. Ibula, question esuka kaka po tokabwana na yo. Le 25 décembre awa, moko mpe ya bana ya Wenge, Héritier Watanabe, akozala na libulu ya monene wana ya Stade Martyr. Balobi Ferre Gola aza derrière ye, azosoutenir ye. To toyeba yango epai na bino balobeli bapanzi sango. Batikaka kolobaka ba n'importe quoi. Héritier aza musicien na biso ya mboka, asalaka mpe mosala ne kitoko. Soko abeta Stade de Martyr, félicitation na ye, courage, tosoutenir ye kaka, c'est ça. Ferre derrière ye te? Te, ome Ferre Gola aza derrière ye ndeni? Ye aza, babengaki maître supérieur. Ferre Gola aza derrière ye ndeni? Akosoutenir ye kaka, aza frère na ye, c'est ça. Merci Héritier Ebula, tokona biso na suka, nayebi te liloba na yo ya suka nini okoadresse. Napesi bambote na mama Odette, mama ministre. Napesi bambote na la tete la Gauloise. Napesi bambote na vie nanga Janisi Tachunga Putu Banga Muturi, le gourou du temple et du temple. Napesi bambote ve Janisita, bambote na yo. Napesi mpe bambote mama Odette, mama ministre daya. Napesi ye bambote. Mama Fanta Fofana, représentante valable ya bagolo na bagladiateur tout, bambote na yo place ozwami. Yani Kayenga, la vraie monnaie invisible, bambote na yo. Merci aussi kote Senga Césarine la Gauloise aussi, bambote place ozwami. Merci na yo Christian Tonga, merci na Bien Maemba, merci aussi na Espace Mareza, place oyo wapi tofandi tosala baémission. Merci na bato tout, merci na Jérémi Mathieu qui est derrière la caméra. En tout cas, merci beaucoup. Mon numéro, c'est +243 89 95 59 158, +243 89 95 59 158, ça c'est mon numéro. Merci Héritier Ibula. Donc prochainement tozwa susu Héritier. Voilà. Ok, tobeta masolo kaka ndenge ezalaka. Fidèle internaute, qui commence bien finit bien. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'était vraiment un réel plaisir de partager ce beau cadre de Mareza. Nous sommes à Bandal Kimbondo, là où on a passé cette très belle émission avec Héritier Ibula, chroniqueur et la bouche autorisée de Ferre Gola, Jésus de Nuance. Merci à tous les fans qui vont continuer vraiment à soutenir biso de long de près. Bon, continuer toujours, il y a s'abonner massivement sur DKM Flash Télévision. On se retrouve prochainement avec un nouveau numéro de cette émission Pyramide culturelle. Merci à Dem qui était derrière la caméra. On se retrouve prochainement. Bye bye.